Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Moutiaba Vérité, l'homme de vérité. Est-ce que vous savez que maman Alia était infidèle dans son foyer? Vous n'allez pas croire à ça. Mais Kofi Olomide n'a jamais, jamais, encore une fois, jamais dit ça à la télé. Comme il s'est respecté et il respecte la maman de ses enfants, il s'est retiré bonnement après l'infidélité de sa femme. Quand vous écoutez ni Inch'Allah ni Cindy Lecoeur en train de dire que ce n'est pas elle qui a détruit le foyer de Kofi Olomide, posez-vous la question, alors c'est qui? Quand Cindy Lecoeur écoute la chanson là, parce qu'elle, elle sait la vérité. Diddy Stone, elle est éparpillée partout. Elle est dans tous ses états. C'est parce qu'elle connaît la vérité. Vous voulez montrer au monde que c'est Kofi qui est mauvais. C'est Cindy Lecoeur qui a gâté le foyer déjà. Ce n'est pas Cindy Lecoeur. Posez la question à la maman de Diddy Stone. Pendant ce, tout ce temps-là où elle était à Paris, elle n'a pas fait le blabla. Elle a touché quelque part. C'est ça la vérité, vous voulez écouter ça. Moi, je ne peux en aucun cas condamner Mutuloko la Fali. Puisque Fali, c'était... Fali a inventé rien. Imagine-toi, à comme il s'est collé dans moi na yabatu, pendant que chez lui, Azan a incapacité à Kosangisaban. Azan a incapacité à vivre avec ses enfants. Mais est-ce que Yemuta a la capacité à vivre dans Bana Yabato? Mes chers amis, naouti kozoa menace ya kosakanate. Je ne savais pas que Bawario bozalaka na brutalité moko ezanga mutuna makolo. Si Fali vous avez dit Wario à l'attaque. On n'attaque pas tout le monde, mes chers. On n'attaque pas tout le monde. Est-ce que vous attaquez? Est-ce que vous êtes? On a fallu aller kinga bandal do bandal les lotines moko na kokufa. Moi, je vous dis que nakolo baka toujours fallu ne me dépasse pas. Aller kinga na nini? Question kana mitu na aller kinga na nini? Parce que na poto azananda kuté. Fali na poto n'a pas une maison, c'était locataire. Et puis ce qui Fali a loué n'a pas mounéni. Nde batu ba yebi et si ka fandaka. Parce que c'est un moutou, ma TV. Ce qui a zana e capacité à la sa place à fandaka, c'est parce que moyen exacte. Tout le monde n'a pas de dajou. Bune bolo bagaza international. N'a pas de dajou bo yebi ango, pour aza international. N'a pas de nani ou soki games, bo yebi ango aza international. N'a pas de inosubi nani moutou yebi ango te. Ndako ya Kofi, nani mtu ayebi yango te. Bola kisabiso kasi ndako ya Fali. Bola kisabiso ndako ya Fali, paske ya leki batu. Ye donke pona bino, mtu nyosa kolobe la Fali, mabebo kufinga ye, boko menase ye, paske ya leki nga bandalo, ngana leki Fali na ekol. Na leki Fali na skolarite. Ye ngana kota ekol maternel, o kufali ya kota te. Ngana silisa sekondero kufali ya kota te. Natanga na poto, Fali atanga na poto te. Na kota université ya meka kutu université te. Sika ya kole kangana nini? Ta mususu place ya fute laka. Eza pe ba plan bongo ya malonga te. Nda kupeta mususu pe ya malonga eza te sika fandaka. Sika ya kole kangana nini? Ale kangana makambuna ye wii. Nga pena lekiye na makambuna nga. Do ale kinga na makambuna nga pena lekiye na makambuna nga. C'est simple. Bino banda ko finge la batu. Yo kutu oyebi esika Fali a fanda ka te. Yo place o fanda ka ya malonga te. Ozolo ba Fali a lekinga. Ok. Est-ce que yo lekinga? Yo, est-ce que yo lekinga? Fali a lekinga o lobi ki Fali a lekinga. Nandimi. E bongo yo lekinga. Est-ce que yo lekinga? Sika soto che. Yo nanga nana lekimuninga. Kesyo e mungi amula. Ya mungi yangoana. Boko banda boko embrier batu Fali incapable ya ko gérer mwana na ye, incapable ya ko pesa bana na ye affection. Est-ce que ya dit disons ndia ko koka binonyo bosangani Fali Cindy Lecoeur asala boy azala ki boy me kozala boy sali nini bomona te muto auti prison a komi président ba Nelson Mandela wana. Yemu tu aliboso,
kozala mutu ya musala ki boy na ye atikala jamais kozala boy ya ya soki na nyo soki alia azamu ki ya musala ya kofi ya na nzela ki mwana musala e botelier opportunité ya kozala mwasi ya patron au moment toza ko solola bino boko changer identité ya Cindy le kerete bofinga ye te bol bimisa ba photo ya kala bino ba photo na bino pe ya kala to la ki bola ki sango au moins ye azana adresse azana identité azana ibandeli azape na lesika aza akomi lelo bino sika ibandeli na bino pe ye banite bola ki sape ba photo na bino ya ki avant wana exacte yango ata soki soba arete ka jinga wana ata fungoli munoka bandi lobela alobi verite ekutika la verite ye mali leza kotungisa ye ye pe aza divorce yango sika ba divorce mibale ye na alia ba sangani ba infidele ba komi kufinga mutu oyo aza na nivo na bango te oza kufinga Cindy le coeur banda soki combien de fois Cindy oyo oza komona soki yo moni ko olekie na kito mais pourquoi oza ko telengana na mwasi donc nanda ku ya pamba mubali ya pamba oza ko zoyete of komi na poto esika batu soki batu ndenge nini baza kuna bazo pona yote pourquoi oh mais ali aza mwasi ya pembe aza ndenge soki ndenge nini ye aza aleki Cindy na musika mama aleka Cindy na musika alek etali mutu te mutu aponi mwasi eza yote mutu apone la kofi mwasi eza yote kofi aponi na ye Cindy le coeur pon fo kofi alingi Cindy le coeur eza binote ata soki di distone a papuki ata soki asali nini ako changer kofi olomidete ata soki lelo fa kofi atiki Cindy basi basala deja vi baza deja mwasi na mobali kofi asia presente ye Cindy le coeur olomide ye pe kozala mwasi moko aleka pe na vie ya kofi olomide boko changer yango te boza ko panike bino sika mama oyo boza ko panike parce que boyebi boza ko linga te secret ebima secret eyebani nango batu nde balobaka te secret eyebani ke mama wana alala deja na mutu libanda sika atake mobali kofi ki mobali na zawana ki legende ya kozala ako vivre na mwasi waza ko ya ko tricher mwasi infidelite ako pandaka za na mwasi oyo aza komona ye ndenge aza ko kola azu Cindy na agenine azu Cindy na total to moni Cindy na quartier la te na agenine aza komona neti soso eza ko kola ye moko moni soso komi na niveau ko lia azu ye akomisie mwasi. Pourquoi bino boza ko s'agiter? Pourquoi boko finga moto? Est-ce que ye muto alanda ki kofi soit kofi muto alandie? Kofi muto lukisa ye na ba studio ska ba bolobaka so epo na cool mato pe na ba kutana na studio kofi muto asala ki pa ya kokende ko lukisa ye. Ce n'est pas Cindy muto ye ko beta porte na quartier la te boko tsanga na quartier la te ce n'est pas Cindy. Eza kofi muto akende ko lukaye. Botika ba vrai bambrima pamba pamba. Botika bambrima pamba pamba soki fali akobeta yu arena na tie adefa akobeta na yete ba kombata lelo bazo sepela na makambu ya mizi baza kotika yete boyo kasika ba komi kobima moko moko ba komi koyebisa ye makambu eza yende akoyeba kite kozala nde bi benda bika tetitesi ya fali kontre ba kombato boza koloba bazalaka lisusu te tokoyebela bango wana bota la histoire oti koleka na Londres wera sone mtu azalaka mtu ba polemique te mais po abeta ifalaki akende ko beta na basale ya muke total la paix fali oboza ko donc bokomi ko fingisa bato mtu nyoso na monde akomi mtu pamba juste pona fali pona bino donc kofi azay loko te parce que c'est fali pona bino fere azay loko te parce que c'est fali mes chers amis bino bawario boza ko baby c'est la fali pour pa carrière parce que na ndenge bozo finga batu ava kutu ba konsere ebeta boza kotia batashi na mitema ya batu bato bandaki ba supporter miziki ya fali mingi baza bakomi kolashe batu bazaki na posa kutu akoloba miziki ebeta bato ebele bakomi kolashe paske pona bino bozo c'est comme si apare arena ya fali pupa miziki na Kongo ezati mutu nyoso akosala likambu na ye bokomi kofinga msi komi kofiolomide mutu ya parfait na monde aza te mutu oyo akoloba nga na aza parfait aza te mais msi mutu asala vi fali ye moko ayebi ke
Viewana m'a aidé. Fali a yebi yango. Mais vous êtes là pour na kofinga. Comment vous allez comment à niveau kofinga kofi tina ba para. Nda nde ko ya kofiolo mi de aposté mwana na bango. Bokan ko bandi kofinga ye. Mais au juste besoin linga ni. Famille est qui vivre les sous parce que c'est fallu et poupa. Maman Rifa après a posté photo ya menu bofingi. Mais est-ce que besoin grandir à l'Ikambouana? Donc na Congo toza na droit ya ko sa la vie na bisote parce que les wario vont se fâcher. Jusque là mutata mon côté a fingi fallu pour pater. Mutata mon côté a souhaité malheur. Mutaza ko le baba bo ma fallu ya za na problème. Na fallu ezan batunyo sauté. Mais nous avons le droit ya ko lobela pe batuni sauf. Maman Rifa za na droit ya ko soutenir famille na ye. Moi na lokola di distance soka komi ko manke na respect et pa ya mutu lokola tata moi si na ye. Bozo mwana kia nivou, ata soto zo defande mama. Yo kene ko defande mama na likambu nini. Nani mutu a deranje mama na yo? Mutu a deranje mama na yo azate? Mutu a fingi ye azate? Ye mutu a zako sajite na ba video ya nani yo? Video ya Cindy Lecoeur. Jusqu'à preuve du contraire, Cindy aza mwa so alo bakate. Totika li peko mwona esika Cindy aza kusala aza kufinga yote, aza kusala yom likambwa mabete. Cindy selo bino aza na droit ko poste loko te. Cindy aza na droit ko lia te. So ki Cindy ale, bo poste. So ki Cindy yoki miziki, bo poste, bo komi kusale lango, bo ondireka kaye, komi kusale lango kontre. O jiste, yeske Cindy mutabumaki libala ya mama oyu. Eza yete. Mama oyo azalaki infidèle. Mama oyo azalaki mutabilinga linga. Mama oyo azako tika la musika. Beno soki botali histoire ya mama alia bien. Bien komi tiana no place ya kofi yoza mwana mobali. Ba pesio interdiction kene na poto pendant 10 ans. Mwasi olia ya kufanda esikoza aboyi koya afanda kane na poto asala kane na poto. O makambu ya bana nini likambu nini oyo eske yaza mwana mtu ya liboso kuzonga na Kongo kufana na mobali na ye eske na Kongo za na basi ya bamizi siete o bazonga kana pot bazonga kana Afrika kufana pe basimo na makambu so bo mtali pe bien ondireza laki penda ko koense kufina nenga ko sakana te mwasi azalakate meza komi ben kofi aza komi benga marie meza kufana na tamusu na Kongo panda demwa mwasi azalakate trois mois mwasi azate soki aza na posa ya mwasi atake marie akosala nini binombo ngiba abana osala bolingo na telephone bolingi kofi abana osala bolingo na telephone pendant que bino moko boyebi ke star lokola Koffi Olomide aza convoité par tout le monde star lokola Koffi Olomide aza na ba tentation de partout mwana ya ministre baleki ya ministre bandeko ya ministre bandeko ya président baleki ya bango tu baza na posa pe ba yoka bilengi ya légende sika yo telemaki nga na za pembe na za métis na fani na poto mama ba métis ya koleka yo pe baza na Congo ba mimi kufana na Congo bazo sala pe makambu ya grave na Congo ba métis di nani osoki nani maître Gims oti ko mema pe mundele kutu na Congo aye na Congo bongo yo ya métis kaka oza kutu sa pour sa mundele te métis kaka bino kufinga Cindy onzo to muke azana lisi bongo gu ya Koffi Olomide za gu na bino oboza kufinga zana nzoto ya bien te e bongo mama ali azana nzoto ya bien. Nzoto ni nyamaka ya malunga pe eza wana apari pembe. Bota la pe. Mama Amida lekiete. Amida Chatio alekiete. Na nzoto. O amsoki na alia boena. Botika bilobela, botika bavantiri, botika babiloko wana ya pamba pamba. Cindy, soki bino bozo sepela na Cindy te. Verite zate, yaza mwasi ya Koffi Olomide. Bolinga te aza mwasi ya Koffi. Fali akosala ba polemique nena sinana nyoto nani soki Didi Stone. Meloko zako zongi sa Fali sima. Incapacité ya kujere bana na ye. Me azako sakana na bana ya batu. Bana na azene kapasite ya nini ya kusakana na bango. Irresponsable. Na ba réseaux sociaux publiquement azako longola tatu ya mwana. Azako mwana ngope on dirait Fali. Oza détraqué mental parce que mutu ya normal okiko sala likambo wana te oza pe mutu ya liboso te
kozala na problème na bana. Mais papa mobimba oya yebi aebi valeur na ye akoki jamais kosala biloko na réseaux sociaux. Bino bagolo bawaro so bozo kozana posa pena ya combat ya solo. Ba boki komona pe ba chroniqueur nyoso ba côté li contre ba côté contre Fally pe a regretter biloko na ye wana ya ba yuare. Ngam tu na bino Gilmas.